Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi, baindo na pongi, matondo mingi na bino na tango mpe ngonga bomisili bokopesa biso na nzela ya Vom Television. Totondi bino botondi mpe topesi bino bambote ya mingi na bisika nyonso iye bozwami. Solo tango ekoki oyo wapi tokoyekolaka na kati na koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tika tosimba babuku na bikomeli na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu ya 12 awa na bosukisi bongo bopemi na biso ya misato kati na sanza ya libwa mobu 134 oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo lundi le 15 mai 2023 kolanda bongo manaka ya bapaya. Tokobalisaka manaka na biso na manaka bapaya se na ntina mpenza ya kopesa bososoli ya malonga epai na bino balandi ya Vam Television, bino baye naino te bozwi libaku ya kosimba mpenza manaka na biso na bolai bwa yango. Nde na nzela emission ye mokolo mwa lelo, soki kaka bokopesa mpenza ntango mpe ngonga na bino na nzela emission iye nde kosunga bino mpenza mpona koyeba molai bwa manaka na biso na kati ya calendrier africain. Nde tolobaka ntango nyonso bokomonaka bongo biso liboso ya baitando na bino, tokimaka mbango mpona kosimba babuku na bikomeli, pamba te kati na kolimbolama ye tokolimbolaka ntango boali kokoma yango au fur et à mesure bokorepete yango, au fur et à mesure bokotangaka yango, nde kokumba bino mpenza kino na esika ye bokozwa bososoli ya malonga na kati ya calendrier africain. Ezali bongo manaka na kati na biso ya calendrier africain. Totonda lisusu mpenza botondi na bino na ntango mpe ngonga oyo bomesani bongo kopesa biso na etando ya bonsomi ya bwanya mpe ya bolamusi baindo na pongi. Toyeba ete na kati ya calendrier africain bomomesano lolenge kani tokolimbolaka yango, tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, elongo na bopemi ozali bongo semaine, bopemi sambo na kati ya sanza mpe bopemi 91 na kati ya mobu mobimba, basanza 13 mpe bileko mitano. Awa tozali kaka na kati ya eleko na biso ya misato, ezali bongo eleko ya kintombo epai wapi bamvula ekonokaka mpenza ya makasi. Nde tozali kosenga na bino mabota boyeba na ntina mpenza ya komilengela, pamba te na ntango nyonso mvula ekonokaka ekokumbaka mpe kosalaka bankokoso na kati na biteni oyo tozwami. Nde toyeba kosala bakanalisation ya mai ya malonga, tolona ba pelouse mpe totimola bongo mabulu na kati ya mapango mpona koevite lisusu mpenza ba dégâts oyo ekokomela biso na kati ya kozala mpe lisusu elongo na baninga bazalani bato tolingami na bango elongo mpona komibatela mpenza kozala na biso ya malonga na kati ya bomoi bwa mosuni. Kaka na kati ya eleko ye ya misato mpenza, eleko ya kitombo ya mvula ekonokaka mpenza ya mwa mingi mpe bongo ya makasi, tomilengela mpenza malamu na kati ya eteni ena. Solo balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi baindo na pongi, tokosukaka biso na bino wana te, tokoyaka lisusu na esengo nyonso mpona kotombela bambotama elamu epai na bino babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami na esengo. Pesai nyonso totombeli na bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu balongo bakoko ekoka mpenza kozala likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mai bosila koya na yango na mokili, mpo ete lelo ezali mokolo ya esengo, lelo mbotama na bino, mpo ete mapamboli na bino epesameli bino, mpo ezali mokolo mpenza ya lokumu mpo na bino. Bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, balandi ya Vom Television. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama. Pona yo, pona yo, pona yo, pona yo, tokobina pona yo, pona yo, pona yo, eh, tokomela pona yo, pona yo, pona yo, yeah, tokobina pona yo, pona yo, pona yo, yeah. Na bino mpe lisusu baye bokosepela, totombela bino bambotama elamu na Vam Television. Tolobaka ntango nyonso, bokobenga biso kaka na banimero ene ezali bongo affiche na se tando mpona kozwa mpenza bandimbola ya malonga ekosunga bino bokomisela biso manaka na mesa ya mosala. Tosepela elongo na bino bambotama ya mokolo na mokolo. Lisusu bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tika tozonga kuna eteni ya régie kotala mpenza lisusu nini iye balingeli biso lokola video du jour, epai wapi tokozwaka moko ya liteya, epai wapi biso na bino yambo tokabwana na kati ya manaka na biso ya mokolo na mokolo. Tokotalaka nini balingeli biso lokola bilili ya mokolo na nzela ya mateya mana makosungaka biso lisusu mpo na komiyeba, komitambusa mpe kososola mai oyo tozangi bongo kososola na nzela ya mateya na esongi ya nzila Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Angola. Biso na biso tokutani na nsima ya elemai. Omoni tata Ndombele, lokuta eza eloko moko esilaka ngala na mwa ngonga moke. Bambula oyo nyonso eleka bazalaki wapi mpo babimisa baversion oyo balobaki bowumbu ezalaka te? Bazalaki nano na barecherche. Te, bazalaki na barecherche te. Bokotala yango bien, bato bazoloba biloko wana bazolobela yango na français, bautilize plus bato bango baforma na français na bango. Recherche nini oyo bango basalaki bake kokuta ke ezala te? Oyebi mbula nini Bible ekoma awa? Tozwa nanu kaka Bible yango moko eya awa mbula nini. Sikoyo tozwa compilation ya Bible esalemi na periode nini? 325 ans après mort ya Jésus. 325 ans, tozoloba bien wana na periode ya Constantin le Grand nde asalisi compilation wana. Bible wana basalaka compilation oyo lelo ba, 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 ba reproduire na bambula nyonso, yango elali yango moto ezocontenir maye tozoloba, parce que ntango basali ba collection wana, compilation, basangisi bamikanda wana nyonso oyo ezalaki, bakangisi 66 livres ya liboso oyo nani Église catholique apréféraki abimisa lokola buku. Na kati ya 66 livres wana bakaboli Ancien Testament na Nouveau Testament. Mais bokobosana te ke apocryphe mpe ezali. Elingi koloba nini? Elingi koloba makomi oyo bango bakotisaki te na kati wana. Mais nsima bambula na bandi, catholique abakisaki lisusu 10 livres na kati ya Bible. Esaliki babible mosusu ezali kocontenir lelo 76 livres, esika batieli ba 1 Makabe, 2 Makabe, basiracide mpe bongo. Alors sikoyo ntango bamoni ke vent ya éveil ekoti na Afrique sikoyo, eke bapreuve oyo tozopesa ezolakisa sikoyo bosolo oyo ekolibere bayindo, nde babimisi bamouvement lokola ba Farakan, ba Black Panther na oyo bozoloba wana ba, ba soki maate soki banini, tout ça eza ba, ba, ba récupération. Omoni ndenge basalaki église, bacréaki église kimbangiste mpona koembrouiller vérité Mfumu Kimbangu. Ndenge moko mpe bazosala wana, parce que so totuni bango, so balobi ke Bible existaki te, ndenge nini biloko oyo ekomamaka na babuku wana befe nango ezomonana lelo? Pape awuti koloba ke Adam na Eve bazala te, o eza mythe. Mais bambula nyonso église catholique elali, mpo nini ezalaki mythe te? Ezala kaka mythe na période ya éveil. Tolobi boye, n'y a pas d'effet sans cause. Omoni, bakoki kopesa biso, bato nyonso bazoganga wana ke esclavagisme ezala te, bakoki kopesa biso cause. Mosusu oyo ebotaki kokota na biso na bowumbu epai ya bamindele, basi bamindele bavandaki epai na bango, biso mpe tovandi epai na bango. Soki eza na cause moko te oyo ezalaki, biso tokoki jamais kokoma baesclave ya mindele. Matondo mingi na bino balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tosengaka na bino ntango nyonso botikalaka branche na chaîne na bino Vom Television, mpo ete na kati ya manaka nyonso iye bakotalisaka biso ezali nde na ntina ya kokumba mpenza lisusu bososoli bwania oyo ekopesa biso mpenza lisusu bongo mayele na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo, pamba te etando ya bonsomi ya bayindo Vom Television ezali wana kaka na ntina ya kolakisa mayema ntina oyo ekolamusa lisusu makanisi ma biso ntango na ntango na esika na esika mpo na kokumba biso kino na lisiko na biso bayindo. Matondo ya mingi na bino balandi ya Vom Television bakopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo émission mokolo mwa lelo. Tozongisa matondo lisusu na équipe technique mobimba ya Vom Television na mosala ye bazali kosala mpo tokomela bino na bonzenga nyonso. Tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vom Television bakozalaka ntango nyonso nsima ya bitalatala mpo tokomela bino na bonzenga nyonso. Kimia ya Mfumu Kimbangu kokoyingela mpenza kati ya mabota na bino. Biso na bino tokutani lisusu bomomesano na nzela ya manaka na biso mokolo na mokolo. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.